miso na ngai ekomi mai ya komela kati kati na esobe, obongoli pasi na ngai, kolela oyo ya ngai ekomi lelo kosika. Oyo nazangaki lobi, lelo oyo ekomi ya ngai. Mundele apesaki biso crédit te. Pour lui, alobaki mpona mundele baélection na moko ya la te, apréparé déjà soulèvement. Il y a eu na bandako ebele ya bandeko na biso ebele opposition, il y avait déjà des cocktails Molotov, tout ça, bandeko préparé déjà. Mundele apesaki biso crédit te. Pour lui, alobaki mpona mundele baélection na moko ya la te, apréparé déjà soulèvement. Il y a eu na bandako ebele ya bandeko na biso ebele opposition, il y avait déjà des cocktails Molotov, tout ça, bandeko préparé déjà. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, nsima na toya kolobaki Nzambe boye, tokwaye ewapi elongo na papa na biso pasteur Fezamisi ya la bouche autorisée de l'Éternel na ngambo Zurich, na apôtre Fabrice Kiangata, l'homme de surnaturel depuis Allemagne, le frère Papi Kongenda, album qui sera sauvé ezobima déjà le 31 janvier, oyo akokabola, akodistribue yango gratuit mpona baâme bazala sauvé. Filo Mokwaya, motema Bivens de Omo, Nzamba lola amona mpe amona mama Gisèle Lokelo, motema ya papa Emmanuel na Boston. Un grand merci na ndeko na biso sœur Maria Mpova, sœur Maria Bobette Mpova, l'Angolaise depuis Italie, na nyonso tozosala mpona la voix céleste, mpe na mama Mami Mbunga, motema papa Blaise Mbunga na Suisse. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima nango toya kolobaki Nzambe botokwa wapi. Bandeko, bino nyonso tu bozolanda biso de partout, bokotaka komona baémission tosalaki, bomoni bajour ya vote ndenge nini élection elekani na mboka na biso. Bandeko ebele bapublie, basala bapublication selon ndenge bakontaki baPV mokolo wana na batémoin bazalaki wana. Bien aimé dans le Seigneur, biso mpe tozalaki présent. Bandeko mingi basala bapublication, bapublie: oh non, nani, comment il s'appelle, Martin Fayulu, moto azoganye, ye nde abimi vraiment président ya République démocratique du Congo na élection, na vote ya le 30 décembre 2018. Bien aimé dans le Seigneur, mais lisolo mosusu euti kobima, bien aimé dans le Seigneur, selon bandeko na biso ya FCC, selon bandeko na biso, il paraîtrait, na nde tozoyoka bamurmure na nzela, il paraîtrait, selon bandeko na biso ya CENI, Shadary nde moto aremporte baélection, aza en tête na bavote nde bavote, selon mpe bandeko na biso ya FCC. Yango nde tobengi moko ya bandeko ya Shadary, moko ya donc ya bandeko batravailla ya FCC, oyo azali coordonnateur ya les Amis de Shadary. Tomeke mpe kosolola na ye au juste eza nini, parce que biso tomoni bapublication ke Martin Fayulu afrappe na ye, selon bapublication ya bamisusu, afrappe na ye Shadary. Shadary kuta abimi ne lipungupungu na baélection nde ye ya bango kocritiquer bamartin Fayulu, bafélix Tshisekedi. Tala lelo, Félix Tshisekedi na Martin bafrappe Shadary. Shalom, eh? Shalom, mwana mboka, olobeli ya peuple congolais oyo azalaka apesaka bainformation eutaka na source mpe na ndenge ya malamu. Alvin Beya. Maître, ça va? Nasepeli. Maître Dodi, ça va? Ça va très fort, très Coordonnateur. fort. Coordonnateur les Amis de Ramazan Shadary. Olobaki liboso trop après vote esalami enfin. Donc vraiment omoni ndenge loba vraiment. Esengo naza nango, biso tobandaki déjà fête jour ya élection. Jour ya élection tobandaki déjà fête, jour ya élection. D'abord, premièrement, napesi bandeko na ngai oyo bazolanda biso babonani na bango na ndenge tokoti biso nyonso na 2019. Oyo tobaki 2019 eza année ya changement, année ya changement. Qui veut dire changement, moto ya koincarner le changement, Emmanuel Ramazan Shadary, parce que ye azokende na continuité na idéologie ya ye, mais il est raïs Joseph Kabila Kabange, moto oyo apesi biso elengi. Ebi esengo nanga eza na nini? Esengo ya liboso eza parce que bato ebele bakomprenaki philosophie mpe intellectualisme ya président na biso Joseph Kabila Kabange te. Kabila, camarade Kabila, ntongo avandi alobi toorganize baélection na 2018, bato ebele basekaki ye. Nalekaki awa kaka epai na yo, bato ebele balobi jamais o mindele, o mindele boye. Mais ndeko Kabila alakisi biso kaza na bolingo ya mboka koleka bato oyo baza ebele libanda, entre autres baimpérialiste na mindele wana oyo balingaki mboka oyo ekende na baramener yango par terre, oyo bazalaki bapesa baprofession malonga te mpo na mboka na biso. Il y a même d'autres oyo basali bapacte contre le diable pour mettre le Congo à genoux, po tofete malamu te. Kabila ayebisi biso baélection, et les élections qui sera financées par le peuple congolais. Ndeko na ngai, nayebisa yo, yo na ngai tovote awa na Kinshasa, non namona vote esalama kitoko boye te. Bakosi biso na bandeko mosusu, entre autres Jean-Pierre Bemba, que non, ngai nake na bureau, nakoti boye na machine, na kite boye, nasali 6 minutes. C'est faux, moi je n'ai fait que 45 secondes. Donc Jean-Pierre Bemba akosaki? Mais non, mais yango tozoloba, yango eloko tozoloba. Soki osala opposition, osala opposition oyo ekoconstruire mboka. Kosala opposition te mpona oyo banda kopesa lokuta. Peuple congolais akomi éveillé. Soki natuni yo, ndeko Alvi, yo osali combien de minutes na vote lobi, dimanche? Ewumeli te, ewumeli te lobi, vraiment ewumeli yango te. Ozomona, donc pour te dire que balingi kozoba peuple congolais. Bandeko na nga boza libanda, bandeko na nga oyo boza mosika na oyo baolanda nga na Kinshasa, nayebisaki bino ke Congo ya lobi eza Congo ya lelo te. Maponami esalami kitoko, en tout cas coup de chapeau na Corneille Nanga. Mais eloko moko na kosenga na Corneille Nanga, que a respecter quand même volonté ya peuple congolais, parce que tosentir yango le dimanche, ndenge nayebisaki bino que peuple congolais nyonso toaki derrière le numéro 13. Pardon? Oh, mais danger, ndeko na ngai, nayebisa yo. Papa, ngai nazo, ngai nazosolola na bino, naza le coordonnateur Les Amis de Ramazan Shadary, ville province de Kinshasa. Totie batémoin na biso na bacentre de vote nyonso tu ya Kinshasa, le 24 communes. Barapport ezoya, baPV ezoya, mais nayebisa yo, esengo eza makasi. Mais biso tomoni selon bapublication ya bandeko mosusu, tan comptage esama, bacompte ndeko na biso Martin oyo omonaki ke aza joueur ya mote nde balobi ke azali kozwa, abimi neti ke premier na bavote nsima. Ndeko na ngai Alvin, nayebisa yo ke nayebisaki yo na émission tosalaka na yo la fois dernière ke motu oyo batieli biso ye, tokanisaki azalaki azala ata jeko, mais arali pekapeka, tomoni na maponami. Na maponami pekapeka neni abeti bino? Papa, nayebisa yo, les gens ont tendance à kobosana la réalité ebele. Un monsieur comme Martin Fayulu, vous toloba nano sur sa personne, vous prenez la personne de Martin Fayulu, vous prenez la personne de Emmanuel Ramadan Shadary, coup sur coup, moto apesi bolingo na esengo na peuple congolais. Bozwi ndeko na biso Félix Tshisekedi, yebisanga vraiment, entre les trois lelo oyo, vote ndenge vote esalamaki dimanche, qui pouvait gagner si ce n'est pas Emmanuel Ramadan Shadary? Qui pouvait gagner? Mais je te dis, tala, yoka na napesa calcul. Mais emonani. Yoka, napesa calcul. L'opposition est allée aux élections d'une manière dispersée. Pour nous, c'est un exemple. Na ville ya Kinshasa, soki ville ya Kinshasa oyo tokanisaki ezali fief ya opposition, hein? Sur le 50% peut-être, c'est un exemple, ya bato baki kovote du côté opposition, biso biso bato ya majorité tokomi na 18%. Entre bango, oyo azwi ndambo, oyo azwi ndambo boye. Yebisanga sikoyo, à la fin de la cause, so basala compilation ya baplace oyo c'est la, dont la majorité domine sur tout le plan, qui pouvait gagner aux élections? C'est nous les, parce que la majorité restait intacte. Mais bah, la majorité, ba voix majorité et, bah, et donc ils ont toujours, donc et garder toujours valeur, ba valeur nango. Par contre, au sein de l'opposition, nous sommes voté pour na Félix. Félix, bah, nous avons voté pour na Fayulu. Mais nous, la majorité, nous avons toujours gardé Notre fidélité. Mais après, na mot d'ordre chef na biso apesaki biso. Après kocompter ba PV, yo oza wana témoin, oza mwana Kin, yo omoni ndenge nini ke Martin na Félix baza likolo ya Shadary? Non, le problème, c'est quoi? Les élections esalami dans le quatre coins de la République. Bango babandaki koloba na Kinshasa awa eloko ya te, mais ngai namoni na babureau oyo ngai na supervise ebele, entre autres na Kalamu, na niveau nani, na Matonge oyo Shadary abattre le deux monsieur là. Ah. Papa, naza na bapapier. Tala, naza na bapapier. Eza kaka motema mabe. Te, nayebisi yo, naza na bapapier. Ndeko na ngai, je vais te dire une chose, hein. Je dis à notre frère Corneille Nanga, que j'aime bien, peuple congolais batie confiance na bango epa na yo na mosala malamu osali biso. D'abord un, na baélection, ndenge bato bandi okanisaka baélection yango eza baélection moko boye hypothétique, en tout cas bato nyonso tu bazalaki heureux. Mais esengo ya bana mboka eza à moitié. Tozozela le dimanche opesa biso esengo na biso, qui veut dire esengo na biso ezali ya koélever mwana mboka Emmanuel Ramadan Shadary, le fils de l'homme, l'homme qui a mis tout le monde par terre, moto oyo a reçu oyo bato ebele bandaki koloba. Je te le dis, mon cher ami, merci, merci na bana Congo, surtout peuple kinois, na confiance oyo bopesi na Emmanuel Ramadan Shadary. Bavote te. Ndeko na ngai, ngai nazwa biso masolo. Moi, je fais l'observateur, natamboli na bacentre, baplace oyo oyo ngai natiaki batémoin na biso mpona basupe. Et puis baélection oyo oyo na koyebisa bato, eza baélection moko électronique te. La preuve, parce que compilation, badépouillement nyonso tout wana esalami d'une manière nani, batenir compte ya machine te. Manuel. Basala yango d'une manière manuelle. Tomoni biso nyonso tout, tolali na bacentre, on a vu mona moto ayebi candidat na ye azali combien, mona moto ayebi oyo azali combien. Oyo eza déjà elobeli déjà modèle ke bozolinga kotricher to? Ndeko na ngai, yebisanga na baélection oyo ndenge esalami, kotricher? Kasi biso tomoni bapublication epa bandeko ndenge mosusu yo. Non te, c'est ça quoi. Le problème, c'est quoi? Les gens cherchent ya koluka kofaire réveiller peuple na babiloko moko na babêtise. Quelqu'un va se mettre chez lui, azwi document moko boye, afalsifie yango, asali yango, bameli melo, tout ça, ascanner yango, atindeli bato na baréseaux sociaux pour dire que tel a gagné, tel, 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 tel a gagné, tel, tel. Mais voilà, quand même, c'est n'importe quoi, ça ne tient pas debout. Quand bien même que le seul organe oyo akopesa biso bascrutin, en fait barésultat bascrutin, c'est la CENI, mais quand même nous, nous sommes implantés dans le quatre coins de la République. Moi qui vous parle, nayebisa yo, na niveau ya ndeko na nga ya Tshopo abengaki ngai, bandeko na nga oyo baza na Nord Kivu, Sud Kivu, nazwaki baminani na bango, parce que bango mpe même mosala ngai nasali, bango basali yango kuna. Bandeko na nga Maniema, nasepeli, nasepeli vraiment, masolo kitoko. Bandeko na ngo baza na niveau nani ya quoi, ya Mongala, entre autres honorable Pati, nasepeli. Bandeko nango baza na niveau nani ya nani ya le grand Katanga oyo tobengaka le bassin du Congo. Merci beaucoup na mosala bosali, bacoordonnateur nyonso tout. En tout cas, je vous suis vraiment reconnaissant, parce que biso nyonso tolakisi bolingo mpe amour na biso na candidat na biso numéro 13, qui est Emmanuel Ramadan Shadary. Coup sur coup, oyo nalobaka toujours, ye nde moto amemela peuple congolais oyo bileya, bileya ya lobiko. À l'époque de Mobutu, moi qui vous parle, Je fais partie de cette époque-là. La politique ne se discutait pas à la rue comme ça. Parce qu'il y a même des gens qui se donnent la peine à l'écrire la télévision, en foutu moi, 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 moi 50, 30, 20, 10 dollars. Il se met à insulter Kabila jour et nuit. Il y a même une émission. Il y a bandeko na ngai bazalaka na CCTV wana so kiosque. Donc nayebi so du lundi na vendredi baofinga Kabila ntongo, midi, poko bato wana mpe tokutana bango, tokosolola. Il a la démocratie, l'état de droit, tokolongo mposa, chose qui ne se fait pas dans le pays limitrophe ya pembeni na biso. Kabila accepte parce qu'il aza na posa Congo et prendre allure oyo ezwi lelo. Comme dernier aspect, c'est le fait que Kabila apesa biso na Congo une alternance sans qu'il y ait de coup de balle. Il n'a même pas 50 ans. Papa oyo aye, Paul Biya na Cameroun, oza papa mokolo, nzoto so elembi mabe na otika te. Mais lui, il a dit, il a fait. Olingi bandimaka moto yango ndenge nini? Vraiment, toloba nanu. Tolobi ke bandima moto yango, c'est que ozo reconnaître que eza na population oyo ezondima. C'est ça maintenant ce que je dis. Et pourquoi? La population, une grande, en fait je ne dirais pas une grande, mais une partie de la population sont manipulés par nos frères oyo tolobaka toujours baennemi ya mboka. La majorité na bango baza na niveau opposition. Ah bon? Mais yebisanga sikoyo, qu'est-ce qu'il nous disait? Baélection eza te, baélection kozala te. Bemba, il a donc, il a même pris le risque ya koleka na télévision boye, asali conférence de presse, alobi: «Je suis allé faire expérimenter machine wana ngai moko, ezwi ngai 6 minutes.» Papa, ngai je ne suis même pas informaticien, je suis un avocat, un simple avocat. Nakomi na machine, nasali même pas 45 secondes. Bon, parce que pourquoi? Parce qu'il y a même des gens qui ont crié à ça. Bato ebele bacroire nango ke non, il a raison, tout ça, ye boye, tout ça boye. To comprendre eyaki no bavertige ya nani ya prison, atalaka 10 ans mo moto wapeta mémoire ezala nango. C'est un peu ça, quoi. Parce que bino, eloko nini ke boza contre bamartin Fayulu, bajean Pierre Bemba? Eloko nini ezodérange bino? Ce qui nous, non, il y a rien qui nous dérange parce que nous sommes en politique. Ndeko na biso, mokambi oyo ya biso ya FCC, qui est Joseph Kabila Kabange, ye moko aprôna démocratie et l'état de droit. Il est tolérant. Ce qui nous dérange, c'est quoi? C'est le fait que bazoluka ba déjouer pensée ya peuple congolais. Badéjouer na ndenge? Ndeko na ngai, quelqu'un qui se dit au départ tokende na baélection te, pourquoi? Parce qu'il y a la machine. Tokomi na 2 ou 3, 4 jours ya bascrutin, à se rétorquer pour dire que non, voilà, ce n'est même pas lui qui a dit que, oh, tenez la popopo wana, c'est quelqu'un d'autre oyo aza na staff na ye pour lui que non, voilà, les élections tokende avec machine, parce qu'il savait que la machine est inévitable. Bato mosusu balobi ke na kati ya machine wana, dauphin aza na kati. Soki ofini kaka boye, ofini nani, ndeko na biso Félix, mbala moko ebongwani numéro 13. Mais tozalaki biso nyonso, tu sais qu'il y a des gens qui ont cru ça et puis bato bakufi entre bandeko na nga lokola barosi Chimanga. Lelo oyo sikoyo, est ce que Martin Fayulu, groupe na ye wana, oyekoleka na télévision basenga pardon na peuple congolais na ndenge babomisi bana bato? Yo ozomona bamarche nyonso esalami, bavictime babimi kuna, eza faute ya ba Mais c'est ça, parce qu'il n'y avait pas une bonne interlocution. En fait, l'interlocuteur qui devait donner les informations sur certaines et pas à Batou, abombi yango mpo na ye mpo apesa lokuta. Hein? Apesa lokuta. Et lokuta wana ememi peuple congolais na koperdre bafidèle na ye, entre autres bafils ya mboka qui pouvaient mieux faire pour ce pays de te perdre bango parce que opposition na biso yango. Ndeko na nga na biso, moi j'ai été baptisé, j'ai été baptisé parce que naboyaki kokɔta na babuzoba oyo tala basaka na biso mingi. Oyebaka masasa na 2011, bayebisi biso boya na babiki na bino. Parce que bic ya CENI soki okoche boye erobongwana ekoefasame. Il y a des gens qui ont crié à ça. Mais toi oloko ovanda na tala bia bato oyo balingi mboka te. Tokende place balingi mboka na FCC. Omoni FCC, il y a des gens oyo bazo comprendre peut-être la pensée à FCC. Tu sais, en France, quand le général de Gaulle, il a senti que la France ekomaki na emprise ya impérialiste oyo balingaki France ezala par terre, il a fait appel à tout Français. Que tu sois de l'opposition, du centre, de la majorité, venez. De construire France. Yango wana na idée wana ndeko na biso le camarade Joseph Kabila Kabange oyo nabengaka toujours le père de la démocratie congolaise abengi bandeko na biso, venez, le Congo, c'est notre patrie. Toza na patrie mosusu te lokola Congo. Même bandeko na biso baza libanda, ils le savent bien. Place baza wana, on est mieux que chez soi. Venez, parlons de ce pays. Mundele apesaki biso crédit te. Pour lui, alobaki mpona mundele baélection na moko ya la te, apréparé déjà soulèvement. Il y a eu na bandako ebele ya bandeko na biso ebele opposition, il y avait déjà des cocktails Molotov, tout ça. Bandeko préparé déjà que no baélection ezala te. Joseph Kabila alobi les élections na 2018. Vous devez savoir une chose: en 2011 si 2018, le pouvoir, nous sommes majoritaires à l'Assemblée. Nous avons l'armée. C'est vrai, l'armée, c'est l'armée du pays. Mais l'armée, comme chef d'état-major, non, le garant de la nation, la personne qui chapeaute tout, c'est le président de la République. Nous avons toutes les institutions entre nos mains. Moi qui vous parle, moi qui est en face de vous, je me disais, oui, mais non, quand même, c'est pas possible. Comment mutu aza na bolingo mboka boye, hein? Batie ye bambiska, tout ça, bon, 10 ans ekoki, eh, mais aza na posa kosala quelque chose, donc kosala ya mingi mpo na mboka te. En tout cas, il faut vraiment que bapesa chose au troisième mandat. Mais nos pensées ne reflétaient pas bapensée ya le mutu ye mei, le père de la démocratie, Joseph Kabila Kabange. Mais maintenant, koyoka koloba, ozoloba, on dirait que obimisa baprésident, bakambi ya opposition nde baza mabe, bino nde boza malamu. On dirait ozotina peuple ke endimela nde bino peuple oyo peut-être eba ezolinga su elingi nango Shadary te. Ozotina ke non, bakambi ya opposition nde bazoconduire bango. Ndeko na ngai, ngai, moi qui te parle, ngai ndeko naza pembeni na yo, nazoyebisa yo, je participe aux élections. Quand je parle de participer aux élections, eza te ovande pa na yo, ozwi internet pa oscanner, botindi te, rien. Nous, nous avons envoyé nos témoins, nos observateurs na bacentre nyonso to ya ville ya Kinshasa, parce que je suis le coordonnateur des amis de Shadary ville de Kinshasa. Makambo ya province mosusu eza bandeko na nga libanda bakotinda, parce bango basali mpe mosala oyo nga nasalaki. Totamboli, nayebisa yo, il y a pas match. Il n'y a pas match comment? Nani? Ndeko na ngai, non, papa, yoka na nalobi, nalobi, yebisanga sikoyo, quand les gens disent que Martin Fayulu est favori, favori où? Même na ville ya Kinshasa, hein? Oyo les gens disent que, entre parenthèses, c'est eza ville moko boye nani proche na opposition, Shadary, hein? Coup sur coup a démontré sa suprématie, sa force. Ah, maître. Papa, na Matonge, babureau oyo wana supervisé, Shadary, si Shadary n'est pas premier, il est deuxième, il est troisième. Il est premier, il est deuxième, il est troisième. Aza wana te, yebisanga, aza wana. Na comptage esalamaki na bacentre mosusu oyo ke ndeko Martin nde abimi favori na Félix, eza yango te? Yo omonaki yango te? Moi, je dis ceci. S'il faut encore na se dédire, nalobi na bacentre oyo ya ville ya Kinshasa oyo biso totindaki ba baémissaire na biso, le témoin et na baobservateur. Quand je parle biso, je fais allusion na structure oyo nga naza kokamba, les Amis de Ramazan Shadari, ARS en cycle. Batémoin na biso na baobservateur na biso batindi baélément na bango. Nous avons tous vécu baélément wana. Il y a même na Et bacentre vous avez mosusu. cru à ça? Tant Mais mosusu bakosi bino. Ce sont des PV signés, papa, des PV signés. Ah. Ba PV wana nde basignaka, eza batémoin ya opposition, batémoin ya majorité, batémoin ya bato ya centre de BaPV indépendant. Elobi nini? Elakisi Na baPV mosusu na biso, ne mpa na biso na Matonge awa, Shadari, il y a des bureaux oyo banini, c'est lui qui était le premier. Motu kutu alandi ye na nsima, eza oyo ozotangela nkombo ya Shadari, ya Martin te, eza Félix, et ainsi de suite. So okei, so okei na Bandal, bato ya Bandal batindeli nga baelema na bango. Quand les gens disent de n'importe quoi, je me dis, mais en fait, est ce que bazalaki na biso na baélection to bazalaki na makambo mosusu? Yo ozopousse biso tondima oyo ozoloba to? Te, nayebi te bondima oyo anga, mais oyo nga nazoloba nde eza vérité. Parce que oyo bango balobi ke eza Martin Fayulu na Félix. Ndeko na ngai, ndeko na ngai, faut pas suivre ces histoires là parce que la so otundi bandeko na biso otanga oyo olobi, entre autres Félix to Fayulu, ils n'ont même pas reçu ya kotia batémoin na bango na bureau de vote. Tout ça vient de Kinshasa. Il y a même dans des bureaux de vote oke boye, tout se retrouve biso, mais baza nous, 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 nous aimons la concurrence. Ozomona, faut te démontrer bango ke bozalaki wana, on vous a battu. Ah bon? Ils étaient là, on les a battus. Maître, c'est entre nous na nde tozobetama bamasolo ya boye. Bandeko bazolanda biso, maître, Hein? Bandeko bazolanda biso de partout. Nayebi te soki tokoki koloba nini par là, mais tala na caméra na biso, meka na koloba neti olobi na ville ya Kinshasa. Bon, so tokei na Bukavu, Shadary kaka moto aza favori. Nazotangela bamboka momo, Bukavu, Shadary. Na répondre. Martin, ouais, répondre. Ndeko na ngai, surtout so ndenge okoti place wana, bato bakoloba ono te, voilà, kuna ainsi de suite te. Nayebisi yo, structure oyo nga nazokumbela, c'est une structure de caractère Répondre naka national. Direct, toleka na biso. Bacoordonnateur na biso ya Bukavu babengi ngai lobi na butu. Cordon, camarade Cordon Mwanzadoli, toza déjà kofestoyer awa. Il y a des bureaux de vote na niveau ya Bukavu oyo azwi même pas ata voix moko te. Il y a même des centres oyo ata voix moko azwi te. Ozeba makambo oloba. Mais, papa, Nga nazwi ata voix moko te, Martin na Félix. Bango wana. Ah. Je te dis, je te dis, mon frère, nayebisa yo, baélection oyo oyo eza donc d'abord un, eza baélection moko boye oyo epermettre na moto nyonso tout à se mouvoir en terme ya candidat na ye. Les gens se donnent la peine de raconter des bobards et des bêtises, oui, donc considère parce que c'est tout à fait normal. Nasukisa kasi bona Mbujimai na Kananga. Bon, toyebi ke na Mbujimai, Mbujimai ezali fief mpe ya opposition, mais ndenge tokaniselaki ke makambo kozala, tomoni ke nango bongo te, parce que ndeko na biso Emmanuel Ramazani Shadary, ntango atiaki makolo na ye na mabele ya mwana mboka oyo tobengaka toujours Kasange, Ngoi, na stade, bosataki bino moko. Mais comme je n'ai pas encore eu des éléments ya bacoordinateur baza na niveau ya Mbujimai, ti sikoyo baza kotravaille nanu, bazwi badocument ezoya po batindela biso. Lokola mpe ya eu un problème na niveau nani ya net, je sais que bakobenga, bapesa biso, ainsi de suite, mais barassurer ke no, match eza bien. C'est entre nous maintenant. Après baélection na RDC, yo moni nani moto akobima président? Te, ndeko na ngai, toza baréaliste. Eza nga namona te. Je vais te dire une chose, eza ngai te namona, eza peuple congolais nde avote et peuple congolais alakisi, parce que après vote ezalaki so moto abimi kaka: mama, vote nini? Na vote suna, na numéro 13. Ah bon? Ovote nini? Na vote numéro 13 na minute oyo, biso toza na esengo parce que eux, ils disent que non, entre guillemets, bagagné. Mais comment bango baza na biso na esengo? C'est pour te dire que ndenge baninga peuple congolais, peuple congolais bango te, nous sommes pas dupes. On a été beaucoup plus marginalisé par Mobutu pendant 32 ans, mais lelo peuple congolais osakana na esos te. Et a voté numéro 13. Mais bien sûr, parce qu'ils savent, pour na bano te, l'émergence nani bolamu ya mboka, que le pays ait prendre une bonne allure, il faut voter le numéro 13. Maître Doli, bandeko balanda biso, tokomi na suka ya émission na biso. Na moment bacampagne oyo, na moment ya bavote, banuméro ebandaki korégner eza kaka 4 na 20. Omoni teke bino bozongaki nsima makasi. Yo moko osante te, on dirait koma bituma ya deux opposants moko bo babosanaki bino epa peuple. L'ennemi de l'opposition, c'est l'opposition elle-même. Donc omoni biso na biso tovandi na mbwende na biso, bitumba eza ba oyo alobi nga lie oyo, oyo nga lie oyo, bango na bango. Biso to na mbwende na biso, so basilisi kobunda bango mibale, après oyo akogagner bango wana nde epa na biso. Atola bon, nabundi nga, nalongi wana. Bon, na bino soki eza ndenge nini, biso toza na ndenge. Parce que je vous dis, je continuerai toujours à vous dire que la majorité n'a pas été comment dirais-je, n'a pas su peut-être fait la motion à connaître ba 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 banani. Il y a pas eu changement dans la majorité en termes de voix oyo il fallait y a la majorité. Mais par contre aussi de l'opposition, l'opposition parfois na bango ezalaki un peu disloqué, dans le sens que tel azwi tel oyo mutu mosusu. C'est un exemple, je vous dis. Il pouvait, la majorité devait avoir, en fait, dans l'ensemble baélection, ozomona la majorité devait avoir 10 voix, l'opposition en a peut-être 12 voix, mais la majorité 10 voix na ye agarde yango toujours, mais l'opposition na 10 voix na 12 voix oyo ifala azwa, oyo azwi 6 voix, 6 voix. Yebisanga sikoyo, ozela nde na gagné. Tozela dimanche, oza sûr ke bino? Déjà, oui, parce que l'OSNG CENI azala le seul organe ya kopesa barésultat provisoire na baélection kosala. On n'a pas, on attend toujours. Mais seulement eloko na kosenga na ndeko na nga Corneille Nanga, j'ai bien aimé la manière oyo osali baélection na mboka oyo, osepelisi biso. Mais kosepelisa oyo osepelisi biso eza à moitié. Sepelisa biso ntina suka. Okosepelisa biso soki otangi moto oyo congolais apesi ye, congolais apesi choix na ye. Nde nani? Emmanuel Ramadan Shadary pour numéro 13. Soki atangi ye te? Ndeko na nga, vraiment, omoni mabe ezalaka soki score yango eza un peu moins, oyebika ndenge ezalaka, oza un peu moins serré. Mais dans le cas d'espèce, score eza serré te. Merci beaucoup, maître Doli. Tokomi na soki ya émission na biso. Nini okoloba na bano balanda biso? Et pourquoi sur 100% ya bacongolais mingi bavote te, bakinois plutôt? Bakinois mingi plus, bakinois so bavote te. Pourquoi? Parce que il y avait une mauvaise information oyo bandaki kosortir de la part ya opposition. De la part ya opposition que baélection ezala te. Il y a d'autres gens, moi, quand je suis allé voter na 5 na 6 heures, j'ai trouvé déjà des bureaux qui ouverts et j'ai voté calmement. Et même, mais comment le mouton, est-ce que vote yango esalami? Oh mama, tala ngai lisapi na nga oyo na encre ndebile ezalaki wana kati wana, pour te dire que baélection esalami. Il y a même déjà, quand les gens se sont réveillés en retard, alors que babureau de vote fallait kangama déjà bien avant, yo ozoyo vote na 19 h 20 h, ovote su ndenge nini? Yo mo système ya ndenge bande mosusu bayaki kovote ba 19 h wana, bakangi ba 18 h, oyo bovote te bona. Parce que balobaki bien quand même, les gens doivent être respectés, les gens doivent respecter le texte. Texte elobi bien, babureau ekofungama de 6 heures plus tard 17 à 18. Bato sikoyo mosusu bakoya ebele bavote mpo wana ntongo amoni, oh. Ndeko nauti kovote vraiment, ntango azoluka aya retard, babureau jefe bakanga, parce que fallait basala dépouillement, parce que dépouillement ezosalama d'une manière un peu manuelle, eza ndenge ya machine te. Il faut donner quand même la chance na bandeko na biso baza baobservateur, batémoin, bameka kosala mosala na ndenge elongo bani. Yo ozwi ya 19 h 20 h mpo voter, ata yo moko so esaki bino vote esalama, esala 2 jours, bolingi boloba: "Ah, 2 jours, ah, déjà te." Tosalaka jour moko, soki ya 20 h mpona nini? Donc CENI asali na ye mosala malamu. Nayebisa yo, j'ai eu quand même la chance de participer na baélection 3 oyo ezalaki quatrième élection. Quand je parle d'élection 3, la première élection oyo nga nasala liboso, parce ezalaki élection, ezalaki baélection ya nani, ya kovote constitution na biso. Ozomona, référendum, c'est une élection, parce que il fallait nani, il y avait trois possibilités à choix: soit d'accepter, soit vous ne voulez pas, ou soit ou s'abstenir. C'était un peu ça élection. La deuxième élection tosali eza baélection 2006. Ozomona, troisième élection tosali eza baélection 2011. Quatrième élection eza élection oyo. Na baélection oyo eleki wana te, coup de chapeau na ndeko na biso Corneille Nanga. Mais bato moi bande babeni bavote te. Te, omoni bato bazoloba. Bamisale na nde na bango sina kutu masolo. Bandeko abeni ngaku, mpo na nga nazoloba ndenge bandeko abeni bavote te, ezali ça profite à l'opposition. C'est pourquoi? Parce que bandeko balekaki kuna na Beni, qu'est-ce qu'ils avaient dit na bato ya Beni? Que non, bosala vote na machine te, okozwa papier, okomi, okotisa na urne. Soki batiaki élection samba na Beni, bango bange baprocédé bongo, vote na bango ezala ezala nini? Enge ezala nul, babulletin na bango. Donc te, ngai nalobi CENI, CENI afavorise bato ya Beni, afavorise bato opposition na mpo na koboya élection na bango na Beni. Kuna nde balingaki bavote mingi. Balingaki bavote en terme ya bapapier, parce qu'il est passé là-bas, on l'a suivi à la télé, il a fait même une déclaration là-bas, asali meeting, alobi bon, voter na machine te, ozwi papier, okomi. Bandeko abeni ebele baki na kati ya mutu, ils allaient faire ça. Il fallait laisser. Bon, comme la CENI alobi, il y a eu moi nani virus ya Ebola eza kuna, mpona kopréserver bavie humaine, en tout cas na stade wana te. Non, nalobi na stade wana qu'il y a eu de virus eza kuna, mpona kosauvegarder bavie humaine. Là, en tout cas, je suis d'accord avec la CENI. Mais soki nabenda mayele na nga mosika, CENI a aidé bato opposition. Pourquoi? Parce que ces gens là, quand ils sont passés par là, qu'est-ce qu'ils ont dit? Balobi il faut osala vote, ozwi papier no na biko, komi, okoti na kati ya urne. Kosala procédure wana elakisi ke bavoix na bango nyonso tout enge ezala déclaré nul. Ozomona. Hein? Merci, maître Doli Monza. Numéro, votre numéro de contact. Mon numéro de contact est le 089 64 32 073. Na mosika, napesi bandeko na ngai nyonso surtout mbote oyo oyo balingi Kongo ekende liboso, entre autres Papi Mbungu, hein, Papi Pungu Lomba, ndeko na ngai oyo oyo aréussir komettre kopesa esengo na bandeko na biso nyonso ya Funa, ndenge bapesi ye confiance ya koélire comme député na bango. Napesi bandeko na ngai oyo bazali na Arlon, papa na ngai, mama na ngai aza na Arlon, bandeko na ngai oyo baza na niveau ya Belgique wana, napesi bango mbote. Tozali a tozobunda mpona mboka, mboka na biso ezwi allure ya malamu. Mondele akofukamela Congo, parce que ye akanisaki ke Congo ekozala na se na ye. Tolakisi bango ke non, on peut faire des élections sans eux. Bien sûr, nalobi baélection ntango esalamaka na niveau ya Europe wana, est ce que bademande baobservateur na biso ya Congo bakende kosuperviser kuna? Comment il peut venir ici au Congo pour nous donner une leçon de morale? Non, quand même, le Congo, c'est un état comme tout. Le Congo eza plus que baétat ebele eza na Union européenne wana. Mais comment ces gens là peuvent se réunir, basala ba n'importe quoi pour venir ici au Congo? Kabila Kabanga alobi jamais. Nous sommes des états, les états doivent se respecter mutuellement. Yo oza chef na mboka na yo, oza chef na parti na yo, tikala kuna, tika bana mboka basala makambo na ndenge na bango. Bazongisi ndeko ya Union européenne na mboka na bango, yo osepeli? Mais ngai te nasepeli, mais peuple congolais asepeli. Même bandeko na ngai baza na baza libanda mboka basepeli mpona kopesa susu valeur, parce que tu sais quoi, on doit mettre fin na France Afrique. Nous devons mettre fin na baimpérialiste oyo bayaka aujourd'hui ou demain, bandi kosala n'importe quoi pour rencontrer n'importe de bêtises entre na mboka na biso. Le Congo, c'est le Donc c'est la terre de nos ancêtres. Le Congo eza patrimoine na biso. Batikeli biso epa papa Kimpiavita, batikeli biso epa papa Kimbangu. Prophétie nayebisaki biso tokotambola liboso liboso ke quatrième président akoya na mboka, ye akotia kimia, akobongisa makambo nyonso. Tomoni oyo mpasi Kabila azo asalisi so baélection. Merci beaucoup, maître Doli Mwanza. Merci na ndenge oyaki. Merci na bandeko nyonso to balandaki biso. Numero na yango wana, bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya koloba te, Nzambe boye. Yokai, non, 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 non. Mbongo moto ezolobisa o mbongo. Papa na ngai, nazoyebi biso ya solo, bolingo ya mboka nde ekotinga na makila, papa. Bolingo ya mboka mpe naosenga bandeko na ngai bazala mpe bongo. Oyo azali nsima caméra. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.